Merci. Toza awa na siège ya UDPS, bomoni bino moko ndenge image eza koloba yango moko. Bertin Djonga, moto na Nzambe, toye awa na Prince Ngoloba mpona kopesela bino, kozwela bino mwa image ndenge prince oyo ya UDPS aza koloba. Mais nasepeli mingi ndenge ye moko alobi. Bolanda nanu ndenge aza koloba, ndenge azo expliquer nini oyo azoloba, mpo alobi azolinga koloba makambo moko ya makasi, ya makasi, ya makasi, ya makasi. Toyebi te soki ekocréer nini. Tolanda. Merci beaucoup, très chers amis de la presse de la liberté. Naza na esengo ya kosala communication oyo tant que gardien du temple de la démocratie et citoyen congolais, membre de l'UDPS. Premièrement, nazolinga na éclaircir opinion par rapport na situation oyo bato bamonaki na baréseaux sociaux. Bavandisi nga na se, bazokata nga suki très sale. Situation wana esalamaki le dimanche 11 août. Eza boye ndenge nazoloba parce que nga nde naza victime. Vous savez, dans les histoires, avant d'aller kotuna baoyo basali acte, il faut komona oyo aza victime. Mais malheureusement, bacaméra oyo ekitaki eyalaki na impossibilité ya komona nga parce que j'étais hospitalisé après l'événement wana ya mabe wana. J'étais allé voir mes compagnons d'élite, les amis, une association oyo na kati ya UDPS babengaka yango Force du Progrès, parce que nazo planifie conformément na article 26 koorganiser marche mpona koloba oui na bonne gouvernance, non na corruption, tellement que nako jamais kosala eloko nga moko. Bamouvement mosusu bacontacta ngai, nakendaki kokutana na bango. C'était le 9, le vendredi. Nakutani na bango, tose mettre d'accord ke bakoparticiper na manifestation. Il a fallu ke tosala oyo babengi communication na bango. E na communication wana, naye kobenga bango le 11. Le 11, nabengi bango, nayebi bon, naza na nzela, nazoya mpo toyeba ndenge nini tokoorganiser marche oyo eza prévu pour le 30. Bayebisi ngai: "Yaka, toza na base." Nalobi: "Est-ce ma sécurité est assurée?" Balobi na nga: "Oui, ta sécurité est assurée." Kokóma, nakomi place baalaki, balobi na nga: "Bozwa ye, bovandise na se." Un national nommé par Etienne Tshisekedi, je dis bien pas par Fatshi, mais Etienne Tshisekedi. Bavandisi nga na se: "Bozwa Gillette." Bakati nga kovo, balingai bakata même barbe. Nalobi na bango: "Pas jusque là." Na baimage oyo bazoloba baza nango, bacensurer baimage parce que à un certain moment nalobaki: "Oyo bolinga bosala eza illégal." Le problème ezali raison na bango ya kotorturer nga na niveau wana eza ke nazorespecter bakonzi ya parti te. Je demande à tous les bana Tshisekedi oyo baza à travers le monde, une association ekomi oyo babengi commission de discipline. Question nazotuna, parce que moi j'ai une association ya bato bavandi pembeni na ngai, nkombo nango Armée des bâtisseurs tshisekedistes, ABT. Est-ce que ABT ekoki kose considérer comme une commission de discipline? Mutu to atanga même maternelle akorépondre non. Bavandisi nga, balobi que je suis en contact avec bato ya Lamuka. Bakangi nga telephone na idee ba checker batala ndenge nga nasololaka na ba Fayulu. Après checking na bango tellement nakoma esalite so botali ba image nalataki elamba mosusu nakendaki na ndako kochange elamba mosusu mpo balobaki ke mpo bazongisela nga telefone na ngai fale napesa bango mbongo nake koluka mbongo naye napesi bango telefone mpo nazwa telefone ezwaki beaucoup d'heures. C'est ce qui s'est passé, baye kozongisela nga telefone. Ils ont pris des photos babwaki na ba réseaux sociaux na but ya koboma étoile oyo ya jeunesse oyo ezolinga kodefendre démocratie na idéologie ya ye moko le docteur Etienne Tshisekedi. Babwaki ba photo na kati ba commentaire voici oyo bolandaka. Langage na bango eza ke nga nakendaka kozwa mbongo na compte na bango, nayebi te mbongo yango so nakendaka kozwa yango wapi. Mais l'opinion ne doit pas oublier na udps oyo bato ebele balia me bambongo ya ba combattants bazala malade. Nga naza parmi batu oyo diaspora epesaka confiance na operation ya un dollar pour Fatshi na campagne. Mutu oyo nalia mbongo na ye akoki kobenga na emission na bino aloba ke nga natindaka mbongo mpo na campagne ya Fatshi nazwaka quittance te. Je suis parmi les combattants oyo nakenda na parlement debout ya Lokele, nakuti papa mo banda abenge papa Mungala genou evimba, naleleli ye na diaspora, batindeli ye 1000 dollars na tina ke papa wana akoka kozala soigné. Je suis parmi mutu Nakenda na parlement debout ya ACP, namoni combattant moko ya handicape, nalobi bosunga ye ata afongola ata ligablo, les, les images ezali. Je suis parmi mutu oyo mama moko mobali na bunga na marche le 19 ayaki na parti bazoyambe pa autorité moko te. Na compte ya armee des batisseurs, na lelela ye na diaspora, combattant moko ya France atindela ye 50 euros, seance tenante, armee des batisseurs ekotizela ye oyo babengi 50 dollars po abanda kosala oyo balobi commerce ya ballon. Asalaki emission na concert na bino moko. C'est cette femme là. Aujourd'hui les gens viennent koya koloba ke je marchande, bato ba réduire débat politique na oyo babengi débat ya mbongo. J'ai été traumatisé de voir mes propres frères bakoka kosala nga acte ya bongo. Maître Dory va intervenir à la fin pour expliquer Comment la justice e traitaka ba cas oyo basali nga ya kokata nga suki au moment meme soki bazalaki commission de discipline, je ne crois pas na procedure wana nde bakokaki kosala likambo wana. Je suis très etonne na place nazalaki na hopital parce que na moment oyo Nakomi ko marcher na mwa bokebi. Naboyaki ke ba visiter nga na hopital oyo nazalaki. Na place nazalaki na hopital, namoni matinee politique mobimba avec point à l'ordre du jour. Matinee politique de mon parti l'UDPS avec point à l'ordre du jour justification ya acte wana. On a appele le chef ya ba gank wana po aleka aloba ke bakangaki ngai, bakataki nga suki sans que ezala meme condamne par mon propre parti politique pe batu babeteli ye maboko. Je suis très etonne de voir que makambo ya bongo, acte ya bongo, si Tshisekedi etait vivant, n'allait pas tolerer ce genre d'acte. Mais tant que tshisekediste, na pardonne bango. Malgré que l'armée des bâtisseurs bazalaki prêt ya kokende na justice, na pardonne bango na acte oyo basali. Eza bango te, baza na bato baza na nsima na bango. Deuxième point na olinga nalobela d'abord en rapport à ce point, nakoloba même Thomas Lokondo ya FCC azalaka na contradiction na ba point de vue na bango. Bango bazalaka na minduki, nanu bakata ye suki te to basala ye eloko. Mais je crois bien peut-être nga na olinga nazala Thomas Lokondo ya UDPS oyo naza na ba point contraire. On m'a traité de sorte, interdiction ya okota permanence, comme si batiaka $1 na kati ya mbongo Tshisekedi asombaka lupango yango. Je suis en train maintenant de vivre makambo moko eza anormal. Deuxième point oyo boye nango na mitema na bino eza en rapport na ba nomination ya ba bourgmestre. Mwana azwi na examen d'état atie poudre, mais lobi ba lobi ba batala na journal kombo eza te. C'est vraiment la honte pour un parti d'un docteur en droit, un parti légaliste, ya komona batu babanda kosala oyo babengi amateurisme politique. Nga lelo namelaki masanga, nalangwaki, j'avais demandé pardon. Ces gens-là basenga pardon na acte wana. Monsieur Augustin Kabuya, je cite son nom, asenga pardon na acte wana. Etie Tshisekedi comme docteur en droit mal à l'aise que oya ko publier eloko moko eza illégal dans un parti légaliste. Il faut senga pardon. Soki akokoka ko il doit démissionner. Ou bien commission na ye ya discipline oyo ekataka bato suki, bakate mpe suki. Il doit normalement démissionner. Nazomona bato bazomema fanatisme na kati ya parti na ba réseaux sociaux, bakoma je suis Augustin Kabuya. Akufi te, à commettre acte moko, ce qu'on est en train de faire aujourd'hui. Bokomi kolinga kosala esprit d'équipe au lieu ya kosala esprit du peuple. Moto asali erreur tellement que ye nda kosigner mpo bozwa poste, bozokoma je suis Augustin Kabuya. C'est la honte. La vraie UDPS, vous constaterez après la sortie du gouvernement, je suis encore seul, beaucoup de gens vont me rejoindre. Je l'annonce à ce jour. Les gens vont comprendre que babanda kobeta bango, balobi ba formol, babanda kokosa bango na idée batika kaka kabilisme ekende. Conséquence ya makambo ya Gentiny Ngobila na Augustin Kabuya, c'est tout simplement quoi? Les gens ne veulent plus respecter la constitution. Bakomi kolinga kosala oyo eza ba arrangement de salon, ba arrangement avec de nouveaux amis de Kingakati. Conséquence yango wana. Donc eza soni, bato baloba makambo na biso ya ndako, il faut tolobela yango na ndako. So bolobeli na ndako ezosimba te, babima ata babelela, peut-être bato ya libanda bakoya kosala médiation. En rapport avec la marche, la marche du 30 aura bel et bien lieu, qu'il pleuve ou qu'il neige. La marche là aura bel et bien lieu avec ceux qui sont disponibles. C'est une marche que j'ai écrite tant que citoyen congolais na ba autorité ya ville, parce que constitution epesi nga droit. La marche a pour motif soutenir la bonne gouvernance et dire non à la corruption. C'est ça le cheval de bataille du président de la République. Je ne comprends pas pourquoi les gens veulent combattre cette marche. Ceux qui veulent combattre cette marche, ce sont des gens qui sont maintenant au Balobi, les, les envoyés spéciaux de Kabila à l'UDPS. Kabila n'a jamais voulu, Kabila alingaka jamais oyo babengi manifestation ya peuple congolais. Kabila entre munduki na balabala, Kabila vaut mieux kutu munduki que balabala. C'est pour cela que nous sommes en train de vous dire tout simplement, tous ceux qui veulent soutenir Poto Bandao Babengi, majorité populaire, parce que nous n'avons pas la majorité au Sénat, nous n'avons pas la majorité na, na Assemblée. Poto Bando Babengi, majorité populaire, bon soutenir Kana Malobati. On a besoin de faire les tracts. On a besoin de faire des banderoles. La marche doit être agrémentée, c'est-à-dire toi on a besoin de fanfare. Nga nasalaka te. Je demande na baoyo nyonso balingi topesa président na biso maboko na oyo eza cheval de bataille na ye, bakoka kocontacter nga, mon numéro est déjà connu. Que les gens cessent de dire que makambo nga nazosala eza mpo nazwa mbongo. Non, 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 eza parce que nazoconstater balingi bakomisa UDPS oyo babengi palu, bazolinga bakomisa UDPS mbwa ya kopala azanga mini. Quand un journaliste vient atenga micro, bakaneli akota sous permanence te. Le combat de ce parti oyo elitaka mpo na liberté d'expression ebungi à cause ya baindividu esprit d'équipe. Je suis en train de dire, pour vous donner la parole s'il y a des questions, à M. Kabila, qu'il sache, ata azwi batshisekediste oyo akomisi bango bato ya Kingakati, moi je suis là, je vais défendre l'idéologie de l'UDPS. Et quand je suis en train de parler, je sens vraiment l'aura de Tshisekedi. Malgré mes défauts, bato balingaka ngai, oyo bayokaka nga, bakosoutenir ngai na mabondeli mpe na baprière. Je dis et je vous remercie. C'est bon. Na nyonso oyo basali, décision ezali otraduire bango na justice obi olekisa. Deuxième question eza mpona interdiction na yo nde bainterdiction mpona après na siège. Est ce que ndenge oza libanda okoki te bato mosusu bakoreprendre yo moko ozocontinue ozobengana maleme maleme? Nakozongisa na deuxième question. J'ai donné toute ma jeunesse dans ces partis. Kokende kobandaka eloko moko ya sika, komesana nango eza neti libala ti bosala deya na mwasi 5 ans, oke kobeta par exemple Bibi Kapinga je t'aime, oyebi kobanda koyeba bacomportement na ye, etiaka mpe mwa bamal à l'aise, hein? C'est-à-dire ma jeunesse, c'est l'UDPS, et dans l'UDPS je suis comme un poisson dans l'eau. Et dans l'UDPS j'ai été formé par les grands maîtres. Kokende kozala epa maître misusu akokoka gaz na nga te, ebele kutu lelo bakokoka gaz na nga te. C'est-à-dire je suis dans l'UDPS, mais je tiens à signaler tout simplement, l'UDPS n'est pas le bâtiment là. L'UDPS, c'est tout un état d'esprit. Bato bazala na aru bayaka na Limete te, batshisekediste oyo batikala na ndako baleki oyo bayaka na ebele. Je suis dans l'UDPS mpe na répondre lisusu mutu oyo Akokaki kolongwa kolongola nga na udps asi akufa mais en rapport na question na makambo oyo basalaki nga nako souhaiter maitre Dory na suka répondre c'est condamnable mais c'est condamnable je pardonne na pardonne bango parce que eza bango te batindaki bango et le, le président a condamné ça vous avez vu le chef du gang là quand il a dit que tozwi me bapela ngomba c'est-à-dire le président a condamné ça c'est pour cela basali oyo babengi matinée politique de justification na acte ya barbarie Mais Nzambe tellement aza Nzambe, basimbi touche, ba présenter ba bourgmestre illégal. Question. Est ce que omona te que president aza na ba defi ya makasi ya ko relever? Bino moko bozo mona te bino moko parti ya udps bozo cree trouble pour que president atala soki makambo soki aza nango te azongela bino. Pourquoi pas te bofanda nanu botia nanu na mesa bosolola nanu bobongisa. Bokosala eloko wana te yo fils mukoko okoki te na na meprise oke luka CG Kabuya bofanda bosolola esimba te. Bon je vois question wana ozoloba nazalaka libanda permanence Nazalaka s'il vous plait. Nazalaka libanda permanence. Nazongi na kati ya permanence. Nasali eloko te na lance marche le 22. Naya nakota na porte ya permanence baboyi na nakota. Nazolinga so rappeler nga na rappeler. Je ne suis pas en dehors même ya oyo babengi ba pensée ya président. Marche ya le 22 ezalaki na motif ya koboya ba anciennes figures, dire nos anciennes figures. Lelo président asali biki rouge te. Vous voyez que je suis toujours dans la logique. Malgré que j'avais annulé ça faute de moyens. Biki rouge wana elakisi que pas des anciennes figures. Les gens disent que je suis rebelle. Non. J'étais allé voir Augustin Kabuya. Ezanga mpe na organisa première matinée na ye politique tant que secrétaire général. Bomonaki dimension nango. Tellement que batu baza na limete na udps mais telecommande eza na kingakati. Kabila azo instruire bango ke nakota sous permanence te. Bakanisi ke ngai nakokoma mubake. Nake sala udps peuple. Je suis dedans. Mais pas dans ce bâtiment. Je suis na conquête ya batu ya Tshisekedi oyo bayaka te. Oyo ba se refroidisa. Je suis dedans. Ne pensez pas que ata bakati suki nde bakataki yango esi ekomi kobota. Ils vont tuer l'âme de Tshisekedi mpo na libanda. Merci. Une autre question ici. Président Félix euh, ayebi makambo so ayebi yango te. Le président Félix ne gère plus l'UDPS. S'il vous plaît, il ne gère plus l'UDPS. Il a eza na bato baza wana na minute oyo bazosalela signature na bango. Peut-être, je ne sais pas, moi je ne suis pas du genre de gens nayaka koloba président alobi boye. C'est-à-dire bato bazosala ba abus. Makambo ya lettre oyo ya Gentini. D'abord, il n'a même pas le droit de nommer les bourgmestres, selon la Constitution. C'est pour cela que j'ai dit ceci, répéter, nalobi, on a déchiré la Constitution pour les arrangements de euh, ya salon. Conséquence nango yango. Si on marchait seulement selon la Constitution, tolingaki tozwa ba, ba, ba ministère kaka oyo ya makasi wana totikeli bango babiloko misusu. Question no mosusu eyalaki nini? Ça, j'ai déjà répondu. Makambo ke UDPS eza dirige na Kingakati, telecommande eza na Kingakati, bato baza na limete. Président alalaka na bato na ndako na ye te. Moto a moto te, Nzambe nde moto, baloba na Brazza. Il y a d'autres gens baza wana bavandi na président boye baloba ne Fatshi tu es président mais balingaki pe te. Balingaki pe te. Bato bazokoka nde te oyo balobi komba ya selon Tshisekedi. Ekomi ke UDPS ekomi donc bakatela ata bula fufu ya moke, l'essentiel akotisaka na monoko. Eza meme soni toloba meme soki balingaki basala oyo babengi ba nomination yango sur 24 communes bozwi 3 bosaleli yango mpe feti na matinée politique. Oyo makambo oyo bazosala nayebi te so tokenda na lodela la mosusu Tshisekedi azolela. C'est de la honte politique. Après mona na ba réseaux sociaux bato bazolinga ba défendre yango. Non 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 non. Oh, qui aime bien châtie bien. Augustin Kabuya doit demander pardon ou bien il doit démissionner. L'erreur est humaine. Na ba affaire d'État, l'erreur est humaine. Bokomoloba l'erreur est humaine. Na makambo ya mboka, na makambo ya parti. Une autre question s'il vous plaît. Udps UDPS ekomi na Kingakati. Mais il y a des gens que Kabila est en train de manipuler pour tuer l'UDPS. Comment les gens peuvent être contradictoires Na 37e anniversaire, le secrétaire général Kabund aloba nini? Toko continuer ba marche ti tokokotisa véritable état de droit na mboka oyo. Aloba yango to aloba yango te? Lelo sikoyo combattant azwi initiative ya kosala marche, bolobi ke ye aza nani? Lelo nazwaki initiative ya kokende na palais du peuple koyebisa moto oyo afingaki Fatshi ke kebe ezala mbala suka. Natunaki bango autorisation wana, babetaki maboko. Vous ne voyez pas que ces gens-là, ce sont les gens de Kabila maintenant. On doit se le dire. Question non, monsieur Alain. Question, chaîne. Nayebi te d'abord moi je n'ai jamais été postulant hein, na makambo wana. Moi j'ai dit que je vais rester dans le parti pendant 5 ans. C'est une mission sacrée. Natikala kosenga poste te. Mais le problème eza ke eza kaka ke ngai nazobunda nde to sauvegarder kaka marque ya UDPS wana. Bato bakomi olinga bakomisa UDPS accepte tout. Tozalaka na pouvoir te, tozoboya makambo. Koma lelo tokomondima nyonso, bozwa 3 poste bondimi. Est-ce que bozomona yango, est-ce que eza normal vraiment makambo? Une autre question. Nga jamais natikaka kondima bacor wana, natikaka kolinga jamais bacor wana. Nga na pense naboya bacor wana, ngai nabenga yango mariage ya Angelu na, na marabout. Ozomona ba conséquences ya babiloko ebanda obota. Accord wana bakenda nde ni ngai na marche ya le 30 akosunga tokoka kopasola accord wana oyo etiaka bato mal à l'aise. Lenga nazoboya makambo misusu awa, nalobi ke baancienne figure est ce que nasalaka na, na, na cité de loya esprit Tshisekedi eza ndenge moko ndenge moto aza na Singapour na oyo aza na combattant. Nalobaka souvent ke nakufa kala, nazelaka napola seke so naza deja ebembe mpo na Congo, ata nakufi physiquement naobanga nini? Makambo nazosala nayebi ke naza na benemi même au sein de mon parti politique. Bato tu oyo bozoyamba na bareseau sociaux na forsa te, mais eza kaka ke mpo batindela ke mbongo. Il faut comprendre soki eza nini. Mais le problème eyali nakosouhaite mingi, nazoloba boyanga bakamera na bino le 30 on va faire cette marche, mais c'est le peuple qui a donné à Félix le pouvoir. Cet accord-là de la coalition-là, c'est les arrangements de quelques élites de l'UDPS avec les, quelques lieutenants de, de Kabila de Kingakati. Alors, sois clair. Tshisekedi est dans cet accord-là, oui ou non? Si oui, toi tu es pour ou contre? Tshisekedi n'est pas dans cet accord-là. Tshisekedi est avec le peuple. Cet accord-là concerne seulement les gens que je suis en train de dire, la classe dirigeante de l'UDPS et les gens de Kingakati. Bon, le problème qu'il y a, c'est quoi? Vous croyez que Fatih ayoki yango te, aregrete te? Ayoki yango. Biwela wela ti. Quand vous voulez faire des histoires sans consulter vos collègues, allez dans ces matinées politiques wana. Vous ne verrez pas ba, ba au cadre UDPS bayaka. On prend les fanatiques présidents parlementaires debout, de, debout bavandisi bango na podium. Même les histoires qu'on est en train de dire, on a CEP, CEP n'est pas une personne. Mais mpo bozwa bato na sep, il faut boleka epa Shabani. Mpo bazwa bato na UDPS, il faut baleka epa bakabundu na bakabuya, n'est-ce pas? Ezolakisa ke eza na groupe moko ya bato bakomi kolinga neti basala bato mosusu ko mpo bango baza na signature. Ngai na boyango mpo na makambo ya marche. Tshisekedi alobaka boye: toute initiative qui est bonne, on ne demande pas l'autorisation. Marche eza na motif clair, c'est-à-dire soutenir la bonne gouvernance et dire non à la corruption. Je vois comme si j'ai répondu na oyo babengi majorité ya baquestion. Merci. Voilà, Rebecca, nalingaki natuna par rapport ya likambo ya marche. Olobi le président Tshisekedi alobaki la marche ekocontinue même si aza na pouvoir. Pas le président Tshisekedi, Jean-Marc Kabund. Jean-Marc Kabund, voilà, Jean-Marc Kabund aloba yango. Moment oyo tozali, Fils Mukoko akoma adversaire ya FCC, bazoconsidere comme adversaire ya UDPS. Mais ntango ozo organiser bamarche, yo moko nano ozwi baprécaution nini? Parce que soki okiti sur terrain, okomona dia bajeep ya la police, okomona bamai ya moto, okomona babiloko ebele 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 oyo koempêche même otambola pendant 10 mètres. Ozwi baprécaution nini mpona? J'ai informé l'hôtel de ville depuis le 8. Nakotisa lettre ya information parce que toza na régime ya information. Nakotisaki lettre déjà na hôtel de ville, naza na accusé de réception nango. Lobi nazokende koinforme point de chute ya marche, c'est-à-dire madame l'honorable présidente ya assemblée, ke tokochite wana mpo azozwa lettre ne ya information, ke tokochite wana mpo totanga memo mpo toremettre ye. Mais tokotanga yango en dehors ya espace oyo bainterdisa. Lobi azozwa lettre na ye. Oyo olobi ke précaution par rapport na marche, déjà quand l'hôtel de ville est informé, l'hôtel de ville doit informer celui oyo aza na direction ya la police. Là déjà je vois le général Kassongo, c'est-à-dire la marche aura bel et bien lieu po motif nango elobi te oui na terrorisme. Motif nango eza clair, que les fanatiques ne viennent baya na bango te, mais nous allons marcher avec oyo babengi batshisekediste, batshisekediste, les ennemis du FCC. Ça, c'est tout à fait naturel. Mais les ennemis de l'UDPS aussi, bon, en politique, kokanisa te ke mutu nyonso akolinga yo, mutu nyonso mpe akolinga étoile epela te. Ozo comprendre? Mais bakangaka moto te. Bozalaki ebele ya kolanda oyo esali lokola point de presse ya Prince Mukoko ya bolandi ndenge alobi. Tokomobenge Prince mikolo mpo ye moko alobi aza mwana ya roi, mwana ya Tshisekedi. Détail ya makambo tu ndenge bazomettre ye mpena mal à l'aise na UDPS, akokota sous siège te. Bolandi yango nyonso. Peut-être jonga moto na Nzambe, toza na commentaire ya kosala te. Topesi bino merci mpona JNZ News TV. Ciao.